mekeke ayenza mubia ayayaya mulomo na meke onga bomaja fumbwe ngo yaya ofumbwa numero 1 mialela etalanga na mokongo za foto etalanga na mokongo za foto talanga na mokongo etalanga na mokongo za foto talanga na mokongo za foto talanga na mokongo za foto yaya mulomo na mekeke ayenza mubia ayayaya mulomo na meke onga bomaja fumbwe ngo yaya ofumbwa numero 1 mialela mama e mae mbembe talanga na mokongo za foto za foto talanga na mokongo foto talanga na mokongo za e talanga na elongi za foto za foto. Mbote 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 bamama mpe bapapa na biso bacongolais na bacongolaise partout bino bozali. Ngai wa bino mama Zemani napesi bino mbote mingi pamba te tokutani lisusu mokolo ya lelo ya lelo ya sika, lisolo ya lelo ya lelo ya sika. Mama na biso azali kotuna kobengisa moto na poto ezali ezali mabe to mpe ezali malamu. Mama na biso alingi koyeba. Mama na biso avandi na Bayern, abengi ngai, alobi: "Mama Zemani, problème oyo ngai nakutani nango, nalingi nayeba mpenza. Pesa bato na yo bayebisa ngai soki kobengisa mwana ya mobali na yo, mwana oyo yo obokoli yo moko, kobengisa ye na poto ezali mabe to ezali malamu." Tala lisolo ndeko mama na biso akutani nango. Mama na biso, ntango abalaki, akutanaki na mobali azalaki na mwana ya 2 mois oyo mama na ye ayaki kobwakela papa mwana na ndako, pamba te ye alobaki ye akoki kobokola mwana te. Ayaki kotika mwana wana epai ya papa. Bino moko boyebi kaka ndenge ezalaka. Papa aye kobala mama na biso wana oyo azali sikoyo na Bayern. Ntango abali ye, mama moye aboya mwana ezalaki te. Abokoli mwana ye mpe aboti lisusu bana 4 nsima ya mwana ya mwana mobali wana. Donc akomi na bana 5 na ndako. Mama na biso abandaki kose débrouiller kitoko kuna na Afrique, azalaki na bamoyen na ye, donc nyonso bandaki kokende yango bien. Kasi mama ye komona, alobi: "Ah, awa mpe na Afrique bamoyen, ata soki oza nango, assurance ezali te. Malamu nakende kovivre na ngai na Europe." Mama na biso azwaki visa na ye, azalaki mpe na zemi ya monene, aye koya awa na Deutschland. Mama akomi na Deutschland, ayaki na zemi ya monene, aboti. Nzambe alalaka te, bapesi mama na biso mokanda, mokanda mpe oyo ya bien. Bino moko boyebi kaka, so oza na ngunda, ezala na basorte ya mikanda. Donc mokanda mama na biso azwaki ezalaki kopermettre ye abengisa bana oyo ye atikaki kuna na Afrique, na mboka na bango. Sikoyo mama asali, atuni bato oyo akutaki awa: "Ah, est-ce na mokanda na ngai nakoki kobengisa mpe mwana oyo ngai na adopta?" Bato mosusu bayebaki na bango mpe bien te, bayebisi ye: "Non, faut kobengisa kaka bana oyo yo moko bota, parce que soki basali bango ADN, soki ebimi bana na yo te, ozwa problème." Mama mpe abangi, abengisi, asali badémarche mpo na bana oyo ye moko abota. Sikoyo bana baye. Ntango bana baye, bapesi bana mokanda, bana mpe bavandi na ye. Atikaki sikoyo bana mibale. Donc ntango mama na biso abalaki, abandaki kobokola petite sœur na ye ya suka na mwana wana oyo akutaki ya mobali, akutaki na age ya 2 mois. Mama sikoyo akomi kobongisa moyen mpo abengisa mpe mwana wana mobali oyo azali yaya ya bana na ye, oyo ye moko mpe abokoli. Akomi kobongisa mbongo abengisa ye na petite sœur na ye. Lokola batikalaki kuna bango mibale, kotika bango kuna na Afrique bango mibale kaka ezalaki malamu te. Mama azalaki mpenza na souci na bango makasi. Ale, mama abombi mbongo, abombi mbongo, abombi mbongo, mbongo ye kokoka. Asali, abeti oyo amati. Nzambe alalaka te, chance mpe ezalaki na ye makasi. Bana bazwi visa, bango mibale baye, me bayelaki nzela ya Espagne. Sikoyo lokola bazalaki famille na ye mpenza te, bazalaki déclaré te na ngunda na ye, mama sikoyo amoni ke bakende mpe kosenga ngunda. Bango mibale bake kosenga ngunda, me basengi ngunda na bango mutu na mutu na ngunda na ye. Ndenge kaka ezalaka, bino moko bozo comprendre, boyebi lisolo ndenge ezalaka. Ntango basengi mutu na mutu, ya mwasi ya petite sœur esimbi, parce que na mboka na bango bazopesaka mingi bana basi mikanda. Ya mwasi esimbi, bapesi ye mokanda ya ngunda, Dieu merci. Sikoyo ya mobali esimbi te, balobi ke bamoni maboko na ye na Espagne, esika bango bakotelaki. Loka bamoni maboko ye na Espagne, bato mpe ya awa balobi mama mwana mobali il faut bazongisa ye na Espagne. Soki mama abengi mwana mobali, mwana mobali ayambaka lisusu mama na telefone te. Mama akomi komona ekomi koleka, asali nyonso, atindi petite sœur, alobi yo moto oza na ye nanu kuna na Berlin, kende koluka ndeko na yo osolola na ye, mpo nani azoyamba biso lisusu na telefone te. Ata papa na ye kuna akomi komitungisama, azoyamba te, toyebi te problème nini ye aza nango. Mwana petite sœur akei, ake koluka ye na esika avandaka, atuni ye: me ndenge nini yo grande sœur azobenga yo, oyambaka lisusu telefone te? Kaka baraison: o no, ngai mikolo oyo soki ye abengi esalaka kaka ke naza te, ou bien abengaka ngai ntango nasi nalali, yango wana ezosala ke moyen nasola na ye ezali te, me nakobenga ye. Me mama alobi, ye petite sœur alobi: bongo sikoyo yo situation na yo ya ngunda eza ndenge nini? Mpo sœur kuna, grande sœur, azali komitungisama makasi oyo tenga moko na kobenga ye mpo nasola na ye. Mama avandi, mama avandi, suite eza kaka te. Alaye koyoka, petite sœur ake lisusu, aye koyoka ke no, réponse na ye esika akendaki kosenga ngunda, réponse ebimaki kutu. D'ailleurs balobi bazotinda ye, bazozongisa ye na Espagne. Mama motema sikoyo ebebi. Me mwana oyo ndenge nini? Tosala ye problème te, toza na likambo moko na ye te, mpo na nini akata contact kaka boye? Mama abengi sikoyo mama oyo aboti mwana mobali na mboka kuna esika tikalaki, ayebisi ye: tala, benga nanu mwana, osola na ye, otuna ye problème na ye ezali nini. Ayambaka biso lisusu na telefone te, ayaka mpe lisusu na ndako te, akóma kovivre kaka na ndenge na ye moko, tozala su na contact na ye te, akata contact. Yo meka nanu kosola na ye, oyeba soki eza ndenge nini. Mama wana mpe kuna na Afrika ameki kosola na mwana na ye ya mobali. En plus de cela, ndenge kaka bango ezalaka, bamesana na bango koluka koyeba problème nini eza koleka. Bino mo boyebi babikolo mosusu, mpona kota kokende koluka bango basakani te. Ake koluka na ndenge na ye, ayebisi, aye kobenga sikoyo mama oyo ya awa, ayebisi ye ke ngai mama moko ayebisi ngai, yebisa mwana ya mobali, mpo nga mpe nabengi ye, nazwi ye te depuis nakomi ya kotungisa ye, nazozala ye susu na telefone te. Yebisa ye soki acontinue kaka, aza na bacontact moko awa na Afrique, soki ye acontinue kaka kobengaka bato wana heure nyonso, yo na ye kuna bokokabwana mabe, akobosana famille na ndenge moke te. Donc il faut koyebisa ye asala très attention. Soki moyen ya koyebisa mama leki, tantine, petite sœur akende na, soki nayebi natie petite sœur mpo bino bocomprendre eza tantine nini, ezali petite sœur oyo ayaki nzela moko na ye. Soki akei kuna, akende koluka ye esika ye azali mpo apesa ye information oyo, vraiment azwa yango à la légère te, eza likambo moko ezali sérieux. Atika, atika, atika bacontact na ye oyo aza nango awa, bato oyo bazoyebisaka ye bamakambo awa, ameka kobosana bango, sinon te ekozala mabe mingi kuna mpo na ye. Petite sœur akei mpe koyebisa ye. Ye mpe mikolo wana asali neti semblant, azongeli kobenga mama. Me mama lokola amonaki ke mwana ngunda deja esi ebebi, alobi alukela ye solution mosusu. Mama akei esika ye asalaka, akuta na jeune fille moko mpe ya bien asalaka kuna. Asololi na jeune fille wana. Jeune fille alobi: ah, ngai mpe namoni nakomi na nga prête mpona kobala, lokola nazosala na ngai, naza na problème te, nakoki na ngai tobalana na biso, tokovanda na biso bien. Lakisa nanu foto ya mwana ya mobali. Mama mpe abimisi foto ya mwana mobali, alakisi. Paf, mwana mwasi motema ebebi. E, mobali mpenza oyo nga mobali ngai nalingaka, mpo bino mwasi bomoni mwana mobali wana ha engambe ya mobali, engambe ya mobali mpenza. Donc oyo mpenza basi ya mindele awa bakufelaka mwana wana. Mondele akweka, alobi: oui, mobali na ngai kaka yeyo, kende osola mpe na mama na ngai. Mama wana, mama na biso amemaki mwana mobali, asololi mpe na mama na mwana mwasi, bayokani. Mama na mwana mwasi alobi: lokola mwana na ngai asepeli na mobali. Ngai mpe nasepeli na ye. Me mama abombaki te, ayebisi famille wana: mwana na ngai ya mobali azali na mokanda te, ndenge azali wana azali na ngunda, tozoluka solution mpo na ye. Me mama bokilo wana alobi: mpo na ngai ezali problème te, soki mwana na ngai asepeli, tokosala nyonso mpo torégulariser makambo ya mwana mobali wana. Ayayaya, mulomo na meke onga bomaja fumbwengo yaya fumba numéro 1 mialela talanga na mokongo za foto etalanga na mokongo za foto etalanga na elongi za foto talanga na elongi etalanga na elongi za foto za foto talanga na elongi na elongi za foto. Hey! Mama na biso mpe alobi bayokani. Mama, mama wana, mama na mwasi alobi: bon, nga sikoyo na kozwa restaurant moko, tobengisa mwana ya mobali aya, tokutana mpo tosolola ndenge nini tokosala mpona libala ya bango mibale. Mama mpe asepeli, abi: Dieu merci, lokola nazwi mwana mwasi oyo andimi kosunga mwana nga mobali, Nzambe kumisama. Mama azongi na ndako, banda kobenga lisusu mwana mobali, benga mwana mobali, benga mwana mobali, benga, benga, benga. Mwana mobali azwaka lisusu téléphone te. Mwana boyi na ye kozwa téléphone, aboyi na ye. Mama atindi lisusu petite sœur: kende nanu kuna, ayebisa ye il faut boya date boye mpo tokokutana na famille wana. Mwana mobali abi: nani nga moto nasi nazwi mwasi na ngai na Afrique kuna, ngai na obala na ngai jeune fille na ngai oyo nazwi kuna na Afrique, oyo basi na bino oyo etali bino. Mama abi: pardon, ezali mpo na situation na yo. Yo awa oza na situation te, oza na mokanda te, okende kobala mwasi na Afrique ndenge nini? Okende kobala na Afrique ndenge nini? Moya obima awa ezali te, okende Afrique ndenge nini? Mwana mobali aboyi, aboyi. Bazeli, mama abi: tozela na ntango mosusu na date wana akoya. Date mpe ekoki, elingaki ko etikali quelques jours mpe ekoka. Mama amoni moya ete suite moko eza te. Abengi famille na biso: bolimbisa ngai, boyebi ke nayebisa bino mwana na ngai azali na mokanda te. Mwana na ngai sikoyo ndenge ezali, lokola babandaki kotungisa ye na gouvernement ya awa, amoni moyen te, balobaki bakokanga ye. Ye moko amibimeli na ye, azongi na ye. Mama wana abi: a na regretter makasi, nasi nayebisaki bandeko na ngai, me likambo eza te na koannuler yango. Asali kaka erreur ndenge akei, mpo toyokanaki tokoka koluka solution mpo na ye. Mama abi: soni oyo ngai nayokaki na famille wana, oyo nayoka soni ya bongo te, nani nayoka soni wana te na famille wana, nani nayoka soni ya bongo te depuis ngai nakomi mama mokolo boye. Mwana wana mobali sikoyo kutu mpo abenga ata bandeko na ye na ndako, abengaka te. Ngai nde nakóma ennemi na ye numéro 1 na Europe awa. Soki abengi bacamarade na ye na Afrique kuna, alobaka kaka mabe oyo ya ngai. Nayebaka te nasala ye nini, nayebaka te nasala mwana mobali wana nini mpo akoka koyina ngai na niveau wana. Sikoyo contact ekatana, nayebi te. Nakóma koyoka kaka masolo epai ya avocat. Avocat akóma kotindelanga balettre: oh non, akokende lisusu de kosenga deuxième ngunda. Oh non, me namoni ekozala difficile, moyen tosala vraiment autrement mpo na ye eza te, lokola loi ya awa ezalaka misapi na ye lokola emonani na Espagne, donc bakozwa ye, bakozongisa ye kaka na Espagne. Nga moyen nasala lisusu autrement ezali. Mama mpe abi: nga sikoyo na kosala nini? Ye moko mwana aboyi ngai na aider ye. Sikoyo ngai, bino boyebisa ngai na kosala nini? Yango mama na biso abengi ngai, abi: mama Zemani, yebisa nanu bato na yo, mama Pauline Chanda na Hanover, papa Pierre na Hanover, mama Denise na Stuttgart, mama Elisa Pedro na Leverkusen, mama Martins Antonika na Leverkusen, mama Paris na München, mama Huguette na München. Boyebisa nanu biso, bocommenter, bopesa nanu idée. Mama wana alobi alingi koyeba atika na ye kolandela mwana wana to asala nini. Est-ce kobengisa moto vraiment na Europe awa ezali mabe? Yango mama na biso abengaki, alingi koyeba. Alobi: pardon, pardon bandeko, bosunga ye nanu mpo situation wana ekomeli ye critique. Bato oyo bazali na Afrique bakocomprendre te problème nini eza koleka. Heureusement mama na ye oyo aboti ye, ye moko ayebi likambo ndenge ezali koleka, me bamosusu oyo ye akendaka koloba makambo bakocomprendre yango te. Yango alobi Bopesa ye nanu baconseil, bocommenter nanu, bopesa ye baidées asala nini. Merci na bino bato bolandi ngai. Tokutani lisusu mbala ya nsima, tokocontinuer toujours na masolo na biso. Botia bacommentaire na bino, ekoaider biso makasi. Mpe bopartager, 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 mpo ete bato oyo tozosala biloko oyo mpona kosunga bafamille na biso partout oyo biso tozali. Merci na bino, merci. Tokutani so na mbala ya nsima. Bye bye, bye bye, bye.